Yo, les catins. J'arrive. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Donne-le le téléphone, j'arrive. Donne-le, passe-le. Oui, bonjour, hein, bonjour nos peuples congolais, Bolandanga. Yo, zoba chimene, yo répondre en anonyme. Na bande ko zela chimene. O mwen mambuta bande ko zela na batu nyose za kindo yo ponga na reine. Nga mafinga na nga ko kenda pa ba fia bandumba te. Moni mafinga na nga o Chantal na finga ka. E ko ke pa fi moko teke mobala zo sambusa etenga te. Chimene, nga mana bande ko zela opone beki yonde chef, nga fana takende yo chef. Chimene, libolo ya mama na yo kono loko epeso kanda. Libolo ya mama na yo, libolo ya mama riben. Moni loko epeso siko kanda, Chimene yo fo ya. Omondo ngo lobi ke nga na kota prison la mobali na nge bembe na onyema bato bazala na prison chachana na ba mituri ba kota prison pona bino tu boye ba raté Chimene libolo ya mama na solo mwana wanga na mama na ndo zelande yo ya Chimene omoni live yo sali wana po bat ba finga yo nga motinda na bango te non kuna bandite na lobi te omoni hotel moza jalo ya kana vina nga polianga Chimene makambo yo solo bazoba wana mususu wana boya balinga o ya lobaki eza muki aussi sanda Chimene ngamna na poso no mutu na bokola moni yo ngana bokola yo Chimene ko loba te yo na bande ko zelande yo Chimene ndumba Chimene yo Chimene na bande ko zela yo yaka sala deuxième live ngana pona okita moni pona yo na okita na se nako ya Chimene masoko pochi Chimene yaka sela nga deuxième live soki yo kansaka yo zala na mbongo muta pasi soka sa mobile no urbain azaka na mbongo fonctionnaire azaka so 1200 so 1500 so 2000 Chimene nazo zelo vraiment omoni tata ba no liboso moni bato basala partout o dede aboyela yo bomba yo selo live lenga na pompe ba mbala nsko ba yeba mo selo live ndumba Chimene mbala ya suka kutute na sepeli ndengo ye oyoki tufi ya tata na yo Chimene oyoki tufi ya mama na yo oyo wanga na mama no longi mabelo kola mafuta mbila bacha na musaka na ngai mbisa okauka Chimene ozela yo soki soit disant tanga classe belo intelligent yo kizengi yo ba mususu aveugle nazo zela yo Chimene omoni ngapa na zongo selio lakisi ke moni ngalo ndo tokei osali na sali omone na okena yo kut na ko tikelo tante poso na tali batonga na fingela ona vina o kokate bouffon lokola yo batonga na beba na bango na vina ngal pona yo bakanda batona nyoso Chimene na ko sasa yo ngana ke yo kelo jaloux na ndako ni basombelo Chimene ndako na bozwa crédit yo irba azana mbongo bimisa mbongo cash irba sombelo ndako ndako basombelo wapi yo Chimene yo isoko mbwa ndako basombelo na kulumie na musika kuna nyama po bimokezwa okezwa train na gare fosa 45 minutes osala 1 heure po kezwa train wana bakenda ko boko na mboka na campagne te ya yanga mobala ko sombela nganda kuna mboka te yo kasi projet na ngana trésor to ya ko yebisa yo Chimene Bela yo bandoko kangsa mbongo no ya salité ya location familiale moi ça zanga fiche de paye na poto yo Chimene bimisela nga ba fiche de paye no oya nga ba fiche de paye kami oya nga ba fiche de paye ni ya bana no mikolo yo mama 50 Chimene wa mukona ngo botanga oza mama mo 25 maintenant ndo bengo mama on doit comprendre te posa na 50 ans yo nazo zela yo Chimene moto otieka libaya sikonga pe na kiti de la kisi ke Chantal Libola mama paradis sapé de Noël minduke ndo zela ga Chimene ponga na star o monte bino nyonso bosangani contre nga bolukani na vie nanga pona zana étoile bokoka to yaka po tout fait étoile nanga Chimene mo lokenda na vie nanga même mobile nanga o Chimene yo bine trésor abenga nanga na ndako pona o Chimene mobile nanga to bundanga ne chaque jour abeta nga te mabenga nanga chaque jour na ndako pona yo tika mwana mwasi o nga na bandako yo kate abi Chimene azando kitika yo ngo bomela nga libala Chimene o zelo soki yo kanto za biloko ko beta nga mukili so kanto que Chimene yo za danger boy Chimene tala mutu na boko la kazoba nyama Chimene ozela yo Chimene kia la soki makarosi yo na fula nyama omoni na kunda ndongo kundama
omoni bana kata kombo no ndenge okundama chimene nga nazozela yo omoni pourquoi na selo video anonyme oyebi pourquoi te donc soko yesi ko mobimba nga na kiti mobimba nga no foto sala rando public il faut bolimbisa nga na baki rando te nga na chimene foto sala rando nga na etondo sala rando na ne banda lundi ti dimanche mutalemba te chimene nga no banda lundi ti dimanche ndoki satana yo kasi yo za eloko ko expliquer mukili pona nga osombelanga ni robe libala libolo robe niama yo zalaka na lepana na fulo combien de fois yo za fanité okumisa ko zalona za la parrain na za la marin e bemba riben yo ngo mekana ni yo chimene yo kasi bandaka na omono ba jeunesse zo leka ndongo zo finga nga zo finga bana nga yo toke na bien chimene toke même na bana obimisa bango tokende moninga na tokende e ta lo no bimisa ko musulelo te lelo mususu e bimate chimene na zelo ndo ya au monde on sali sini bonga la kisi ke mokile comprendre que chimene ndoki ozaki na sima ponga la fingi ote na sali lo te ba fo profil ka ba bandi opoza oza jonker kande ba bengo ndoki ndombe ya carte ya jonker ozo comprendre na yebisa ki bino 2020 boko bima na yebisa ki bino 2020 boko sangana pona kombo na ponga na za ya nzambe na mwana elaka na yebisa ka bino bo sangana bino nyoso po boya bo tufenga moni boya ka moko bokokite o kuna mswa kendanga na nganga kokita prochain nga kokite yo kutozalaka na pesa kuna code ya Facebook chimene yo kuna pesa kuna code ya Facebook chimene mais okokika te o blokanga la ba page tout chimene lisoko mama na yo souffrir kuna kendaki malade azanga na mbonga tike po tinde na Afrique du Sud ya chimene wa muta passe so kasoza na mbongo yo no riben yo ngozana na mbongo ndeni yo sala ka to la fiche de paie te nyamolia ka location familiale iriben ça fonctionner yo ngo meka trésor wap yo kuna otiko lo tante yo trésor aboko lo kuna mbali na yo ngo meka trésor wap bemba na yo chimene yo ngo meka nani ngo meka nani yo ko so lengi sangana nini ebembe na magasin kanga mona memoko na magasin na bina poni robi yo somba tout fino nyama yo ko soko lengsanga tala yuma o banda esomba kasa yo na bande ko zelonde yo nde chef teni na bango na bande ko zelo chimene omoni live na salelio lobi soko ye na kiti oza eloko moko loba pona Chantal ba yo ka ote chimene yo eloko na sala nyama na bimisi na mokili nyama yo lo zaka soki kombata soi disant yo muta passe yo mwasa ki kalungu yo na zelo na bombino babor na zelo ya na vandela o chimene nako abi video na façon te za amir pour moi na mabe koti yo to sa nini trésor azonga prison e bembe na nyama pour moi na kota prison pa na yo so mbala nga genda prison muta business a coopérate yo ni mona ma ko le tengo mona ko la riben zoba moko nyama ta mobile tala moso abota bana clochard abota na mobile clochard nga fona mbanga loba o zaka so ba tandie kuna pa bata ba fo profela zo lela na regata na bota mobile poni ta muta mosa nati Congo yo kieba le passé ko zonga bata lo suko uta chimene kieba yo nde na bande ko zela na batu nyoso mote ba finga nga na kitate pona bi mamba finga nga eza lukuta bozo kosa chimene na zela yo ebembe na nyama mbetu ni ba na malongo za na ndako yo chimene yo za loko nini yo ndako nini ngana ko lo jaloux ngana mobali na nga trésor to ko lo jaloux na nini chimene bondo na ndako na ndako na ngande za studio na futa ngo 850 euros o mona ngo ndenge zati na vana na studio chambre salon na futa ngo 850 euros yo ndako a crédit no vo futa 500 par mois il ba ten ndambu yo pote ya location ndambu mbongo sangisa ndambu pesi iribe po pesa caution ndako nyama yo bako somelo ndako cash yo kasi iribe na mbongo somelo ndako cash yo kasi somelo ndako kuna ska bateka soki 30,000 nyama lupango soki 50,000 soki 30,000 soki 60,000 na province kuna ngana ko za complexe ya lupango ba somelo na province zoba nyama na bandende ko zelo chimene rando ko mikitoko rando sikonde ma paradis oya batona so bozaki na posa ma paradis kita rando siko e bandi ngana chimene ma katarosi yo moni ma katarosi yo moi ça quit le rola yo ko so yo ya vraiment timide nga chimene nongo kosa aboya balinga parce que yo chimene koko yo ko timide Chantal Bola ngaba timida nga ngam na timida batu ngam na lalisa batu bakao eza pana nga ngande makambo ngande mama paradis na benga ma reine rando chimene izoba nyama ko fula tu na fulo pesa nga combien na fin du mois yebisanga ko fula tu na lakiso na batu na yebisi yo na batu combien futanga yo chimene yo lisoko mbwa chimene yebisanga banana fula yo na fula ko lekana ba kofi olomi defia complexe nyama fia lika alinga libanga ko akoteka même ibana bota likola libanga yo chimene kiana nazo zela yo bembe na onyama e bemba tufi no nyama omoni te sala mariage na iribent
ngamba ngene ko tiko na boutique na l'action ba boutique ska na somba ba robe siko yo sombela nga robe domestique o mani robe o sombela nga onga na pona ka guna nga o siko somba na boutique yo ka sandeli kambola mtoko sanga soni ah shimana ebaka mutu to sala kana yo ebaka te na diable rouge ebaka te o yo fo somba kutu na regretta fo somba na sapatu na regretta il faut le foutre la nga même na salle yo mina comment on regretter tellement za le loko te fona bando ebiso de panda ena kangisa mbongo boy zoba nyama mabanga tunga na fulo tufi na nyama nga humano iyo nga na musicien nga na artiste nga na star nga fo bosela nga na tibis bino ba fi boza ba sans esprit loko ba chimene na bombi no ndambo mususu eya na ndo zelo siko yo kita nga bande ko zelo kita nzambe moyo ki kolela na ngonge belemi na baki bino so mokola suka boko tubela ça c'est Chantal Bola boko ko tubela na sama kolo na nga bino nyoso mona bandi ko tubela yo kasi na okitela boya balinga te nga yo ngande na beke yonde chef ya boya balinga yonde chef ya muto azo finga nga makambu tu opesa muto finga nga ya lukuta shime na zelo sikoyo na zelo bato bachelo tona se na zela yo comme yo za na ba bombi ke yo siko kichi lelo boke li Chantal Bola na limwe na kimi na zongi kisasa na ba confirmant kande ezabwe na zo avion te dona lingina dona komi na nga suma ngalo ba faux profil na nga na zongi kisasa yo ebemba kiala na zela yo mo na zelo maboko monde obike zoba na boya balinga lobi ndambo yo mto tikali nango banda be aboya balinga bandi ko finga nga elo mo balobi malonge zate trésor oh lisoko trésor oh yango wana de makambo finginga yango wana Chantal ibana te ngana zana mona foete yango na makambo o Chantal okita mamba lukuta o ngana go yako kita aboya balinga zo finga nga aboni ko lisoko trésor e finga matro aboya balinga de mtu ndena osasa mibali na bino yende mobali mta lukaza la sape ndi batobolake masoko bakotange banzete oya ngazaka mobali ya solo pa botaka bana ozo comprendre chimene oya nga kokena urbain te chimene mobali na nga kokani na urbain te yo kakango ebembe na nyama pepe bakende kokanga urbain naza na avocat ebembe no bakende ko beto na ndako no ba beto kuna na ndako no avocat kanga nani iga kota boloko loba ngati iyo iga kota boloko ebembe nyama zo tata batu iribe tata bata mukolo koma kote na buzoba soit disant iribe sambelaka asana ba chapitre bible asana ba verset to bible nyama mwasa soni nyama na butu bazo benga batu to sambela to kota groupe muto ko sambela ko sama ngambo shime na bande ma ko zelo en tout cas mukili boss kizenga na linga masela ngone ta bandi ko sela nga video so kasanga na obanga yo na boya balinga nga ko répondre boya balinga te po boya balinga Chimene azala kola niena ngaza fufu yo mto banga ka boya balinga ngala ko banga boya balinga te na bando ko kipa boya balinga te moyo ki kombo na pesa aboya balinga le aboya balinga mafinga na noso esimba kate ye moka le kaka senga nga pardon olimbi salinga ka boma nga boye bebe china bende mupanzi na nga Chimene ebito beta kati moko to yebi bien o sona masola di kandonga mona betele na oseka masola nsko ko sanga nini ko swanga bona bima na finga boya balinga non à jamais to mi pesa na valette et loro moi za tina taluka makambo pa na ngana so kipenete Chimene ngande yo na eba ki yo mtozaki na sima yo nde la patronne yaka la patronne bikedi ta manette mabelo kwa bato ba ke luka ngando na sama yaka yo Chimene zoba yaka wibilo bozaka bazoba makambo manuela zo finga wana ze lokote na ko inazo zelande yo omoni net omonte la rumisi yote o sali live na elio mbamo elakisi ke mindu ki se bonga make Chimene yo no zelo mabe ya na soif na yo lokwa na omela mai dona na soif na ndi mutatambo na désert 4 heures du temps aza amela mai te sikoyo yo fo dodo manjenga yo ebemba Chimene yo Chimene okufa siko za yo na lokolo balanga tamu na bokola yo Chimene na bokola yo yo kutsuna tali mbongo somba robi ndo sombela nga robi wana kute kokaka te po ba mbongo nga na pesa yo zoba Chimene biloko za pana yo ebemba Chimene okufa nyama na basaki na ngwanzo memanga wana yo lakisa ba tika ya basaki no tala fio o mota na testa o basaki tu na zo kapano na testa o msweza na zo saki Chimene pesa na saki na zo saki no be faux griffe ngwanzo na tie mupanzinga biya ba fio ba yebaka na zaka no mayele Chimene ngana zaka no mayele o reine o mama paradis mutu mabe tala mwasa loma ona ngana kotika loma siba ke nyoso yo Chimene yo maître ngaye tana bebe na ba maître na poto na bebe ni na bango na bimisi secret yo nazo zela yo Chimene ngama na ozela yo
niama na zela tala muta ba groupe niama na zela moni na shima moi mana na tikala ngamoko na za su na groupe te o ba part na sa video ba partager nga na groupe mo be shimte o kaso ko intimide nga pa na ba groupe na pam pam na salité wana nga na star shimen yo yeba nga vanga yeba yo yeba nga yo muto prochanga yi ozo comprendre yaka na zelo e bembe na niama na jalouse ndako nini ndako bakenda ko sombelo na mboka kuna ndako ba sombelo na mboka shimen na kulumie kuna oza so na 8 voisins pamba Chimene, oboni konga mbala ko boaka nga musika te, nga ba ko boaka nga maleka te, na kezala jalouse na yo. Ya ndaku na poto, yo nga na fiche de paye Chimene nga salaka. Yo na déclaré impôt yo Chimene yo déclaré impôt 00. Chimene yo déclaré impôt 00 nga na déclaré impôt. Ba yebi ote na caisse ya l'état Chimene. Bozela te bazo kata ne pas location bima luka musala salate au moins on répète aux aveugles au moins on raté ya formation que luka formation est soignante boso tubi mutu tonga na liste zaki na loboko ya kana ndo zelande yo aboya balinga yo na occupé ote yo te yo mukinza moni siko na l'action na world na weren na kiti siko pona Chimene donc paradis outil di coller kiti ndi na se Chimene na se liboso ndaku na zelo na mali boso porte no da yo so funika porte pour ce rideau aux yango donc na zama liboso no ebemba Chimene nyama kufa nyama mama 50 ans mama mukolo yo na tikeli autre jour se respecter te yo zela okomona na ba mbali msu balalo basalaka no partout zikala yo bosana ba obima ba seli yo video ndumba mokota molaso yo ndumba na biso nyonso de sopete tam yo bosana no ke tuko pa loma ba siba yo Chimene yo obosana Obosan tokena pa mama na château rouge tolie makaya butolier pondu bambi na be bambi yo bambi na kompana kote loko finga ka folo bimisela ka ngote lela kendo tika pa mama na château rouge tolie pondu na suka loma ya zuyo ngana vandi na okeba sibio kana château rouge na sima tala zoba onyama lelo soka bimisa urbain nzo nda ba siba ke sans arrêt niama bandumba bango nyoso baboya balinga niama basa ba Lucifer di bolo mukusa yaka yo mana sengelo permission pas trésor habité trésor ye fana quitter la ye pas parler abi kita na quitter lika ko bele yo Chimene yo o sala vidéo ni trésor ke bolo ke bembe no ribem to ke bolo ko te pa beta ige kuna iga zoka na munoko a beta re likofi ni ya mabufa mos na mobali ba salopi ba mendre yakati yo kasa ibaza na mbongo iba na mbongo te iba fonctionner na leki iba na salaire Chimene na leki urbain na salaire o moni salaire na ngana zoka leki urbain bino mukasika bino mo zanga na avocat na poto bo kanza ni non ngana kamo ka boluka makambo pe comme ile makambo ko yinde comme ke o na sana avocat na nga na sana avocat na kepa mbila gendarmerie te bo kenda pa mbila te population to yebi mbila biso tout yebi ko samba na poto biso tout ozana mikanda bo kima pa mbila pwani pwani bo kenda pa mbila ebemba Chimene kasi mutazangi mbonga avocat za tout fina yo nyama zoba nga mobali nga so diza bolo bakenda musate maleki mbele mino bambongo aleki iribeno na mbongo nyama Chimene yaka na zelo zoba nyama domestique yoko diso na vrai bul fozo nga ata sal nga na zo ya sal falozo ngo poza bande so ambakasa oza niena nga Chimene yo ngo fungola niena ngo fungola mbangolo ba yo tala nia secrétaire o niama so na tindie koma ba ya komi sala bo ya sali yo kasa yo bimisa nga yuma ngana na bimiso mama na yuma bolole kebere mbakasa banda yes kamu chuchunde ya ba nyoso nde yo zoba non zelo nyama fia chioko nyama yaka namba ba chioko no pesa nga ana pakola ngoto na bimisa ngo batu na public batala biloko yo pakolaka oza muta maladi batala poso na biloko yo pakolaka po moni batibe na ona bombela yo ona zaka na eza ya batu maladi ba pesa ngo batu maladi pa ba dermatologue zoba nyama ebemba mama Chimene di bola mama Chimene mwana wanga na mama ne po mama na legi mailongi mabelo kwa tableau yo ngo mekanga yo meka kasi no gochikelo tan yo no gochikelo tan ta Chimene lelo kuna laksi façade telobi façade ko ya ça dépend na yo ka so kiti na butu na yesu na butu to ko sida na ngalo rendre ko sala intelligence te o rendre ba sauvage na ko sauvage yo na ndenge moko Chimene o lapa ce que sont kanti batu nyonso na beba na bango na sala bango eloko te ezaka pona yo ma yo mto futa masumu wana ba poka se wana Chimene oko futa ngona 2020 ozo futa ebembe no nyama na ke sala jalouse ndako nini na ndako ya province nanda kwa province jana no mai na melo no mai jana me no mai ebembe na onyama ndako na ko kana ndako no iyo Chimene yo
yo ba verre ano tana ndako no nyama soki vase tem takenda ko lakso tika ba soma ba verre yo zoba ba verre ano tana ndako no ya action wana bozo la action fungwama ba magasin fungwama nage laksa no ba verre chimene na tana vitrine ya 2,50 bemba chimene nyama kia na lisoko pochi bembe na o okenda ko kosa nga makomo na sana nyongo na yo na tindelo ba voice sala calcul osa calcul bien te chimene yo za nyona nga 2000 ozani onanga 2200 ofutanga ka soki 4 soki 800 euros pamba chimene oyo futanga ye 1000 et quelques années zabe ba mesho chaka na mutula musu aboya balinga ospike aboya balinga bien te o banda chimene kendo chaka ba meshi tete yo lisoko pochi chimene yo ba mesho anto chana mutu eza yanga be yo chimene ba eza yo be yangai chaba voice to sola nao chaba ozala voice ona ebiso chimene mbongo za calcul kometo calculer na mono calculer sali calcul bien tenga na mbeno pesa 1200 na ngotika na nyona nga 1200 oyebisa ka boya balinga bien te mesho no chaka na mutu ezaka ya tatalo mtatinda ki pozo kosa o mesha na ba mesa ba chimene bilo na nga mona bande oteka eza biloko na nga chimene yaka na 1200 tika na ya mbongo mesh bemba mama na onyama ala ba pa def sanga mbongo ngam na def yo za mbongo def sanga yo chimene za na mbongo def sanga nga na sala yo sala ka te chimene eta koboy nga na bokolo ka ta fio yo ta fio nga déconner yo na ndozo ne na batunyoso po yo ndo lie trop na batunyoso ne mto lie blo na nga trop moi na batunyoso to kabwana bango yo ne mna lie si trop yo ne mna lie si trop yo ne mna bokolo lokola yo loba nini yo même na bata groupe ba yebi chimene ndongo bengela nga pona biloko yo ngo loba yo aboya balinga yo mususu yo chimene ngo mekana ninga ziana melo no mai zela ozaka vangu non zelo eza sko selon ni selon video o sali na mirino Chantali mutawasala makambo bembe no so ba chokuno kufina bana covid-19 zanga mnacheyo ngam nacheyo omoni ngam nacho na mirna nga mais avant tumbo la mutu faut réfléchir est-ce Chantal acho na mirna nga soki ba faux profil nga na boya bango pete Sonia Digo zurumela na stati na boya bango pete likolo na yo na koboya bango te bazo finga mutu aza sese comme yozaki sese libanga na mulile suyo ba libanga na mulile o chama ai seke ye yango sali video obandaki nga kala na beto kara chimene yo na ko tika hote yo nga na kende ko tiko mobali nga linga o chimene te trésor banda atikala ko lingote banda ne bande ditina suka chimene ndo mona oza ndoki sirène des eaux mbala nga linga te na sona na mbala ma finga tu auto sona mbala nga na ndaku nga pona yote chimene soki na landa ka yo me libala na nge kufa nyama mwasa ndumba banda batanga na babaki binoso bandoki boyela nga na ndenga journée botika na ndenga butu botaka na ndenga butu bokokite boyela ndenga journée chimene ngolo bala nga nini yo chimene yo sala nga nini yo sala nga nini yo le chimene le kono na mbongo na leko na mbongo mona ba virement no salaka na ozaka na 8000 euros na compte ya pamba chimene ya ba location familiale po mbongo ndo soki le kafa futa so 1800 soko calculer on kangisi mo économie na passe mbongo arriba passe yango salaki ba virement na chimene ozaka ne lokote keba chimene ozana lokote muta passe muta lakso ko to somba bilamba na yacht wana za vase alakso mo boutique mo internet soki yacht o somba bilamba kota la Fayette na ndimo to somba mama na la Fayette ngala somba na la Fayette bemba mama na kandi bo finga nga muyibi na kota mama na la Fayette na kana yibi na la Fayette ngana yiba na la Fayette oyoki zo siko niveau muyibi na nganga za world passe moi de l'eau chérie zo siko world bembe no nyama fia city nyama tamutala tra bilamba ali express to chike na to bomela moto te biso to bomela moto chimenga la bomela moto to yo ndo finga batangambu ba ta ali express yo moko ndo mukonja ali express na kufi yo mutala to zara première fois na vie na Chantal Bola chimeno za elorote ko lobaka te na zelo yo nazo zana melo no mai na betolo gorgeon na betolo clairon mutu mona bande ko luka na batu nyonso zaki nde yo oyebaki te ndoki nyama mwasa Lucifer na mobali na satana ba priya mobali na pesa batu na butu pa bomaka biso ndeti pa benda biso bangengeti zela ko sidi sango bemba ribe. Oui, c'est bon. C'est l'été, c'est normal, chérie. Faut pas perdre. Voilà, bah ferme. Ok, chimene. Ozoka. Donc, ngala linga ko muto banda. Comme yom to bandi ko finga trésor. Po o wana na kiparate. Comme yo, bi ke ngana trésor to a jalouse na yo. Po ba somelo ndako bemelo nyamanda ka bampese a ozaka mona chiko matanda ko no. Chimene yo. Banda to yeba ngano menga tika ko matanda ko lo bampese. Ka bana ngamba ndo ke pana yo. Po mtondo senga bana nga. Chimene to ke no mabe. Okobimisa Lucia, okobimisa David na teli bango ka Trevis, to bunda na babota bana. Oyoki,
Obangi c'est toko bunda na babota bane bemba chimeni zoba niama. Tala mwaso a commis déjà koko mwana zo bota kala mingi te. C'est respecté toi ma koko te. Oza koko te yo chimeni ngana age mona o. Nana age mona o chimeni. Comment vous avez mama bena niveau nana age mona pas millions nanga na bouton me ko liango kokinga to lianga na moi aussi sango mot na quitter le reine kiti en tout cas ba tutu boluka rando Chantal Bola na ye naza en tout cas rando bandi ma rando comme igunga na chimene qui la chimene na beli ba tutu de partout d'Amérique France mobima Europe mobima Afrique mobima mama paradis ye na kiti na rando obino boyebelinga ya somo wane ya makasi na ye chimene non si ils sont même pas un mois aussi là. Oh, ça na mafinga kofinga ngate kofinga nga nini yo chimeni yo zoba boy na nga domestique nyama mwana musala na nga yo finga ngani yo mwa musala ngati yo ni mwana musala nyama banana kata komono wose yo kanaka ngomeka ngole kana simanani yo ngole kana simanani ngo tante nani nga kuba tantakate nga kuna finga na ba yana nga bongo sikoso na kubuleka na finga yana nga likona yobi okanda na nango pona yo oyebi nyama ndoki wakando diabolizenga chimena sasa yo yeba mkona na vendre na sasa na sa 3000 en direct mais bien bo tu ko ça jamais 3000 personnes en direct jamais. Ça c'est Chantal Bola na force à succès na force à te moi te na bandia na reste na bengi muto partager lenga te mais aboya balinga ya be ya tika son bo partager lenga na kota te nga ba partager te ponga na sirène te nga na reine nga na ma paradis nga na palais royal so na kwesi mibeko bato ya okaka Chantal Bola ye bana monde te na ye rando bandinga na chimene na ozo lobi yo siko libola mama na soko lo makambo yo yebite pona nga chimene libola mama na yo ambi chance na zarape et fidélité chance na za nga fidèle na mbani nga chance betela nga lisolo so na betelo lisolo mobali bemba mama na onyama yo ko betela nga lisolo so na betelo lisolo moko tufi ndoki nga na kasa na zana ya mo bien donné ya mo na ne ndoki ya sort des mots complexés obeba na batu nyonso chimene batu nyonso entourage no yondoki na côté là trop na couvre trop satan batu nyonso to beba na bango to finga ba sala eloko te e ateke lo na côté là bango bibemba mama na bango pesika bazali o reine o Chantal Bola na bonde la mutu te na senga mutu pardon te bibemba batu tu na beba na bango pona chimene na beba na bato na bango bakasa ote asala le video alingine tia côté la biso te na côté la mutu te na bonde la mutu te ma bola mama na bino lisusu o Chantal mutu mabe aya ko senga mutu pardon te aka sima mutu te ako lelela mutu te na ebinde ba luka mbongo na ebinde ba lata ka chimene na lekio na ko lata nyama mote bando koma na vina na l'action de ba lata bando koma ka na l'action monde ba lata ba classe ta fia yo ta sombela na internet nyama asomba bilamba na internet ya ko sac no versa so sombela aya 160 € bembe na nyama sac no sombela aya 160 € bembe ngabi mo ba versa ba 160 € lisusu na dégoûtant o ganda somba kuna na boutique na gendo laksa boutique no ganda somba biloko soki magasin efungwami o siko ganda somba biloko na nini comme na nini centre commercial les aranine centre commercial les aranine zela no centre commercial les aranine zela no e bemba mama chimeni niyama mwana wanga na mama po mama zelo ngabilo kwa masoko ya gikalungu makali nguba na gisasa na 20 mai très chimeni ngameka. Yo makala yo makaro c'était me makala ngo meka ndenga ngaba meka kate mzo mutu mabe so bo finga ngana waya na ngate pona mona ba finga na o aboya balinga zala ngo interessante na kumbala nga boya balinga te parce que yekute loko te fufu ye na je son yete pardon chimena ndo zelande yo
mairie identité rumela non ngwende na comprendre vrai chéri na ndenga ba chéri vous comprendre na ba faux profil bo limbisanga na bois ki bino telelo parce que na bo problème no buzoba pour bo comprendre maman bino mbamo ayebisi bino loko temba la moko na bando take donc na take Chimène qui a na yo Chimène makata kala soki makala yaka na zelo moni vidéo sali wana e kotite na mona ngwe leki na mupepe ngam mupepe na Rolex on te poko ya deuxième fois soko kasanga na banga kayo yondo za na mbongo yondo riche na yebso le za muta passe Chimène yaka na zelo e bembe na ngana ke yo ka soni ngai Chantali na ke sala projet na ngana trésor to so mandako to ko yebisa yo Chimène ndako na banda crédit no zo ko ba ko so ndako cash mo bano za mbongo so ndako cash yo Chimène yo yo mangu ba manko ba so banda ku cash na poto te o expliquer ngani ni yo Chimène nga sala na fiche de paye mais donc ça va batala biso baba zoba Chimène nga sala ka interdiction bancaire pe sila kala ya yebi na fournisseur compte dozana ote obosana yo moko tu interdiction bancaire signaler nga chanter so interdiction bancaire nga pese sila déjà kala na comment on sala na futa déjà so ki mbongo nga mukie wana nga na sala ka yo obi na gagner combien na salaire na nga Chimène tuna bato ba salaire na maison de requête so ba gagner combien so na beti na ba RC primatel obi na comment na combien e bembe na nyama plus moi tu que suka fa pesa na bakisi tout fi Chimène nga déclarer ben pona poto na déclarer na kafi yo et la fi o nyama ya 100 likila banda ya poto na sala te nyama toro moboy beaucoup bisa bino botanga na ba poto bino botanga na poto na fiche de paie na poto mboka soit disons ya poto kala wa ben pona impôt déclarer 00 nyama machacha nyama et la Chimène muta pasi o kutu na pasi yesu e mushushe bomba manazo zela yo bana zo zela yo nyama wa bisa ngani tala ya sona na trésor mobile na ngati nga sona na trésor beta nga mutu na mérite to comme on niveau ambilatin nga na trésor bozo ma finga na bino bozo finga batu o Chantal Bola reine Chimène ndoki ba bana nga na ke bono banda kala débit tu to zano déjà so finga nga ba faux profil jalouse eloko ko luke pa na ngo zwango tenga na makila nzambe nga na mona nzambe Chimène ozo loko ala te o mote bino nyoso boka sonité bozo ka sonité bino nyoso bo contre nga po ani po na zane étoile moto na frapper bino boye na butu bozu frappe ya makila na Yesu matin na prière allez tindela bango kake mona bakake nde bimisa bino o moni jeune 21 jours wana babenga ngo biloko moto ya papa ya nkolo monde bo bima ba musu ba beli maboma ba musu koto asambusi mobile ne mayebiti ka sambusi mobile mo ba sambwe koto yobi miyaka na sambusi lo urbain wana papa na bande ko respecter yo moi ne comme ngo pesa o manquer respect o mankelenga mobile o yanga o tanga combat trésor niama ba kamala trésor ba siba o partout tala fia partout zo niama tala passer moto yo yaka e bembe na niama yaka niama poso mona na bota mona na batama boma yeso mona na boti na batata ba na nyonso na bota na bango mba na limbisa na otanga ba komba bato ba na valeur na ko ba na valeur mbali na ngate na otanga magana bota na bango bana mo na bota na clochard yo Chimène ka sonite tala mbali bota na bana misato ta mobali no yela nga examen wana mo no bota o iba bokula ya nga examen yo bosa ndo so na loma Chimène o bosa ne abomona nga zoba na mayele ko leka bino nyoso o bosa na Chimène la to benga Loris na Maurice petit nga miya michuri petit limbisa nga mena na suna chouate donc il faut na lâcher faut na buaka tout on a bomba na moteme ko bima 2020 mutu o tubela masumu na yo zo comprendre Chimène o tubela o Chantal basaka na été mupepa mafinga na salté na wana na Rolanda nde yo Chimène yo le mutu na sala yo mutu na zo liesa butu mo lundi ti dimanche na tindo no banzo ibana ndo take yo non sikoyo yo muzo banyama mukonza ba faux profil nde yoti otonga bakamba do nyoso na yeba kona ye na bango okosela bat nyoso makambu na tongo lukila ka bat makambu na tongo o ya finga kibe njonga ndio mo finga o na mta finga kibe poupée ba bin te njonga ndio yo moko o na finga kibe bino nyoso bi bembe na bino bosanga na bino nyoso bosangana bosani bozo bosana beni na o reine na banga ka mutu te ngata boye 10 boye 20 na kolonga bino pona zana étoile na zana makila na Yesu pa na kolonga bino bien mobile na nga sambela na tala mwasi niama mwasi makero ta manette ma benya moloko bato ba ogeluka ba mami wata na se mai yo ngo mekana ni yo mwasi na taka linette ta linette mo munene kwa lisoko ya ndi mosi ta linette mo munene yo mekate e bembe na niama na manette no so zwa kala na nini abenga ngoni na semi gratuit wana ozwa na semi ya mobile na o tout fini ya ma avec la kufa misu yako meka Chimène yako meka yo yako na bloqué o na bande ko zero na bloqué o allez ogni na bloqué bembe na kota susu na sakana bino siko kota suna bloqué boya yo de na longoli o yaka susu o achake longo na ngana mema trevis yaka iso longwe boya
na vande la bino nyama yo chimene na ndo zelande yo maboko polele na bande ko zela o abanga peta zu mungongo ne mukio na lokwa mobale mwasa fiba bagora batutu na paria nyama mwasa ba violer chiege yo ba mta bomo misu poupée barbine na ndako na oti yo yaka na zelo bembe na nyama chimene tele loko ba finga ko bien te ngam na yebi kati na yo yebi kati na ngati na yebi kati no pour les preuves banana yebi na vie na matana ndako no une fois ya kam kola les 25 ya Noël on a yaka ko fêter na kulumie na mboka musika sans ceci biso na nzela 4 10 na nzela bembe na nyama to luka sans to choto bi mboka nini on tozo kende gisasa be tozo kende to na poto iyo tika ba sombela ndako na mboka kuna ngomekanga iyo nango ko za complexer ndako no chimene ndako ba sombela wana na ko za complexer na poto na za complexer ndako na yo e bembe no ko na cimetière ba cholo lupangu wana na kati nyama yongo zo ngosala mariage na urbain po ba chelo ta finga ngaba ningo ba zo ba héritage te wango yo ndako na ba chao kaka yongo ngo sa mariage pokota na commune ba ko makombo na ndako wala ndako nyama ko singa ma chantal na so ndako na province kuna na musika na mboka kuna so bo la biso bona mbongo bo so ndako na Paris bo so ndako na ba Vincennes kuna ska bata ba mbongo yo bena Champs-Élysées tala muta paso nyama zwile lo lobi nyama lokota pata tala o lokota pata o linga mekanga kiala yo mama mukolo lokola yo chimene ko ko 50 ans wana 49 ans mukola ba fitu ya rando internet eza yo chimene ngo speaker ngani koko moko boy ngo bana ngani yo zela yaka lisusu dans zelo lobby kita sala rando yaka soko kitilo zo kataka vidéo non même pas 5 minutes na côté le tondo keno bongo nia mo zelo ko bana ngala mukili ngala Chantal na ogisoni nga Chantal so yo yeba ngate tala zoba ona fuli yo zoba nyona ngebele ba mabanga na bwaka na fula yo nia mazoba tala zoba o nyama bozana mbongo somba robe 1200 bona mbongo po robe na ona lata na mariage za 1200 na kenda na discuter tama na za client na somba de ba bloko kuna na carte na ba boutique na kenda ba mema bino na mema bino na boutique na somi na poni robe mobile na wutu musala ale ba boy na ngabo ye mobile na bimisi carte bla sombe linga robe na bisomba o asombi po boza ondima ko za parrain na ngati yo ondima ka parrain te nyama na 3 bouteilles na champagne soki 4 bouteilles na champagne ko même pas 100 euros yo zoba moko nyama ngo explique ngani ngo explique ngani ni zoba yo na 300 ngana opesanga 300 ngana opesanga biske kenden na futa le mbongo tailleur yo mo tonge lambate e lambola ta la fête na mto sombango ngam na pesa liputa na super zoba ngam mekanga ye ba mesh yo bembe no nyama ngam na tsoso ba mesh milaizanga ngam na pesa ba mesh wana chala mutu yo sisa nyonga ba mesh wana ozala ngo ya ba brésilien ya 2200 na habité ya 2200 futana no 1200 ko to kokite ba discuter bon 1000 etikala bemba mama chimene tufi no kufa nyama obela ta ko bela nyama na perike nango tindela mama na gisasa bima ba loto na mutu ozo mekanga yongo mekanga ero makambu tu bazo finge wana za ndambu na yako baksa o ba finga no seza lukuta trésor li sore fungwama et li sore ne urbain te fungwama ni ya mokota ibe ba basket ba didas na li soko ya urbain oyoki li soko ya urbain te fungwama pour les preuves ama kolo x oyoki chimene chimene o fungwa mato zo kanga bie pona bi kozawa li soko ya urbain de mte panzana chimene ko mona nani o ayaka kuna salini mona nani bana ngaba ndo pesa esthétique na ndako nao moni bana ngalo ozo bango ba pesa esthétique na ndako no ba pelisa minda po baza bana reine baba princesse na ba prince ozo comprendre chimene banda es yoni na bande ko zela merci manzambe nzambo linganga makaso ko ipoya na ngala bite ye fois kita magana promettre ki public na ngana ko yate mais chimene il faut na ya na kiti na zuku de transporter na kiti kana pyjama na sana pyjama chimene na zelo chimene yo ki ala fi ona fula nyama na fula yeba ni mukili mobimba yaka mo pele na kata relation pour kata nimba moko o Chantal libola bakenda ne belete so na bina ya mutu belete aboya balinga na ko yate aboya balinga po aboya balinga zelo te fona tage chef na yonde chef na yaka e bemba mama chimene yaka chimene yaka jakana mungongo na mikielo kwa biki rouge wana yaka ndoki sata na soro diongo oyaka tufenga vina ngoko ko tufenga vina ngate wapi mususu wapi wazo finga na bloquer wapi mususu e bemba tatanga kuna ko bloka bino pe mingi mite na logique ngana star bino fo bokota bo finga nga po bo finga nani bino na tente ba muto finga bino nde bozana internet abona muto ko finga bino bozala muto ko finga nga legi na wega na kofi na jibe na fali na fere nga legi bona makambo o muto bo finga bino bo finga nani o reine o princesse te o reine o la reine ngali furi
boyana tobola bino nyoso kutu te bino na tobola bino yo chimene yaka yo siko nde comme oyaki de okichi yaka siko koloba makambo o yo yebi yaka yoloba soki ngana solo no li solo oke ba oke siba ngai chimene ke etikanga mais ngana kenda ko chikola ba oke siba yo oke chimene yaka o Chantal timba ko lega bino fidèle ya libela ngana ko bino to trompa ba mbela mino ndako makata mbela mine lembe sala katete ngate ngama na zala na bord mana zala mobali vraiment ya mobali na palais habitué gang yaka chimene complexe ndoki ka osala to na boya mbali ngana ko boya mbali ngate liko na yo osala to o gaspiller mariage na ko kato mona ne mema no world chimene na mema bino world yo ki sala nga libala yo mo sala libala urbain bo zeni bo balana loué salonga na louat chimene faut lakisa ngoza mwasa tembe yo faut lakisa ngai da libala lona urbain il faut leka libala ya Chantal Bola pour lenga na ko ya mariage na niati lisusu tala fiançailles ne pesa mino liboma wana ka fiançailles besoin liboma bino nyonso urbain payet ayat na sombela trésor sapato na libala ayat pour ya zara parrain ayat sikoko loba aya ko loba yem na sombela trésor mobile nga beta mobimba Dolce Gabbana bandali ko tina se urbain to somba et bembe na mbela nga bebe sa plus de ceux qui 18 000 na fiançailles wana ya pamba à part no yanga moko na sali kelemba 18 000 a bebe sa coûte pas honorer moi sine pardon bolimbisa na terme et bembe chimene niama muta passe aux et loko to ngol sa ba trafic yo ko trafiquer na ça trafic ya bato ba yebi ça trafic ya ba copine bokola na poto ngate ngako trafic ngate pona yibo sen loko to muta passe loko la yo chimene et ni na ngwa na mobile mo so na yorti so ki yox yom te solo internet o sombe na mamo na yorti internet so ki 80 o ya Versace be ya ni ne be ba livrer na ndako te nga sala mambo ante oki yaka na ozele bemba chimene et tala chimene wape boko kende bolo parce ba bolo ko se batata na bino boluka ngana kende bolo ka boluka makambo lo so batumsu bakata na ba mikongwa lo so batumsu bakota ba bolo ko za pona yote pona yona boya ba lingati pona bino ponga na boya kana timba kana boya ka rando na boy na bino non baninga bavandi calme na bona nga ba problème bino boyo ko pelisa moto le bala bato bazoki bato bakoti ba bolo ka le bino bokimi bolingi siko bobima bokati Chantal Bola kota bolo ko bokosi bino so boya raso bakangi Chantal bino so boza associé bito tout au kanga na bato batana ki ba pota biso tout au bolo ko longue histoire mais na promettre bino Chantal okendaka bolo ko te pona saka innocent pona sape motema malamu nebine basala maninga mabete na ko kenda ka te so bokozela ngana kenda ka boloko boko yoka boko yanga noir ba ope basana boloko kuna ba peti na ba kota boloko ko eyoma na bango te eyoma ya yona ya boya balinga eza bino te ba satana boyenga bokitisa makila na 2020 bokitisi makila batumusu bakangami bokasi ko boyo kolianga nga ba kolianga te chimene okolia bana no bota okolia toko bimisa bana chimene obando bimisa mwana liboso mobali o batata o akenda ka fama tata na kamiku tata na balingaka ete obi pona deda lingaka bana na oteto ebit o yebi chimene ko bateka osoke non talent bon talaka à part o wana liboso je suis ko ja tala o mama moko za zoba o mama moko za zoba tabana bado bando be yanga tata o ba bengo okoko o ngomeka ero yo o ngutu mutu mabena bosa na batu na minute mukie tala bana tata botana bango bana nga botana clochard te chimene bo finga Chantal il est très o Chantal il est d'accord naza il est très bon nga na botana clochard te na botana mobile mote mutu peta keba chimene keba yo na botana tata mote mutu peta na botana mobile mote ya clochard yemba musique mutu ebeba luka bana na internet te na botana mobile bongo te chimene oki de la kisi ke parcours na yo tilelo obina bengo ni poto na poto mungando yuza mungando benga ba molaso kinchodi mukusa ni amali bolo mukusa tout fina yo chimene mobala nana ngo manquer respect trésor okende boloko obeka ko beta bino na ndako na bino kuna nyamozo kokate batindi ka lokola fufu koya zanga makaso zo mona ku bien ta aveugle o mona ba fleur bien te na CNC batindi ki okoi bakenda boloko te poani lobati nazana ba gendarme o batata na bino nazana ba avocat boka sana nazanga avocat na poto yo chimene yo kasanga nazanga avocat na poto bino nyoso boka sana nazanga avocat ba avocat ezali bato ba okote la bino ba ebite ba eko kota na sima ba faux profil ba otina vida bango kala bino na tina na bino te nana posa na bino te chimene ngale mna ko silisa yo ngainde po zape loko te na mabanga oya sele ki na valeur yaka na ozela o yo kaso ba bombi ko yelanga yo ka botaka boya balinga abo abeta biloko me simba te na okita te yonde siko chef na ozela o po yonde nazana oya yo na zana ngo vraiment
ndoki tufi satana akenda ko débloquer batonga na bloquer na Facebook akenda ko luka soki ni na Facebook nanga Chimène yaka eso kiti silisango mondongo bandaki ko kita ndongo silisango oko silisango yo vome ko sala to samba ma juge mupandi po yo ndo fingo banda lundi ti dimanche na finga o kaka yo po finga nga banda lundi ti dimanche yo po finga nga donc ngano foto finga na ka to tas ko na finga moninga mafinga solo na finga maminga mafinga lukuta to keno bongo o yo za mwa musala nanga e bembe no Chimène mabanga tu na bwaka yo si ya ba carrosse e bembe no te libanga mo pa nga 500 euros o nyona nga kombe yo apa no e blanc na def so parce que to tale mabanga nanga manyonga nanga to ba mabanga nanga oyo zana ngo bolu kilanga no video ya leka Chimène wa za na gisasa za na Londres na besoin video na ye na kombo na ye pona lo bande Chimène banda ko tonga ndeko ne ana ndenga tonga famille nyoso sakana na ngako bemba Chimène okufa ndeko za kama na kata video Chimène kota sala video ya nga parce que na kota na bonga me na kisi ko façade to banda no rendre le ti 2h du matin. Et puis sur mobile no urbain ye ça mobile no urbain ta chantal nenga fingio parce que ngai na bandi ko finga trésor oyoki Chimène donc on expliquer urbain bien on expliquer pour na ba français na wana lemba na mabe wana lobagana français ne ko gana trésor te comme ça urbain siko ba on s'expliquer na trésor mon urbain trésor ma côté live urbain pas côté live ngana yo siko vous comprenez to beta no bino bongo mon Chimène yo to beta no bongo yo côté live yo nanga urbain côté live urbain na trésor okende to kende na yo kuno tike lo tante yo mutu na bokola yo yebwele nanga yo zebwele ebwele ko fungula mbanga tolo bozaki na kata palais royal obenga kama mama paradis respectanga na pesa Facebook ale koma finga boya tinda boy mwana musala oyoki mwana musala kanga munoko oyoki mwana musala nazo zela yo maboko polele mwana musala na zelo Chimène ni na zelo na kiyo kelo jaloux bande ko nga Chimène basombele ndako esika mo okunga kutu ata bakabeli nga ndako na ozwana nga ite na roboya na pona okoma traumatisé donc kuna balabala ezate zamba na zamba na obeta tu na loksa no esika ville ya Chimène avanda nga zamba na zamba boko kokate na zamba na babimaka na butu ba lapin ba cochon wana zamba te Chimène esiko beta yo banda bazwa ndako ngo bazolo ndako na crédit bazolo pete ibe somba ndako na bula okoma kaka ndako te Chimène mboto okufa to tika banda ko elanga ba trafic te ndako nini o crédit wana basombela basombela pe kutu te mama ndako crédit na bozwa o ya crédit o mbana bimisa mbongo cash te ya crédit bo futa ka crédit bona ngoso 20 ans soki bo kufile mno pa 20 bana mno bafuti crédit ana so bo mbana no na mbongo futa crédit ana te ndako zongi na l'état tufi ndako ya province wana nga studio na ngaza biloko kitoko ko leko te Chimène Chimène bakicha no tanda bakicha kala Chimène bakuri wana ba kala na ko tanda ndako te ya kala ata za nango vrai kuiri za 3000 euros ozwa na crédit pe ozwa ngo pe na crédit Chimène oyoki banda ofuta mbo ndamu malembe Chimène longwa oyoki kanga muno solo wana Chimène oyoki fia complexé na nga niama fia jalouse bayoki baboma nga na vie bokokanga te kanga muno kanga inwa kanga muno ko voma poto ko kende nga na yo show rande bandi ngana ma rande bandi en tout cas public bo limbise na baki no sa su rande te mena Chimène rande Rosalie po yem ta bandi ko sala nga vidéo de comme le ka batami na sima monique ba faux profil ba bimise yendo kinga kuti innocent alingi su kwa sa vidéo atema net wana lokola ba souder ni ba souder ma benda voiture monter et toboki alinga expliquer nga ke yo Chantali triona trésor boza ba jaloux ya ndako na nga ki jalouse nde sala yo Chimène ki jalouse ya ndako ni na ngo sala nga yebisanga te gaba nga ki jalouse ndako nini loba nga na mona bandaka ba pavillon yo la fondako ndako salon mukia na la studio nga oyo ndako mo pavillon salon mukia filmer ndako no tota humble ko ya combien de mètres carrés na ser salon na yo filmer ngo combien de mètres carrés na ndako wana oza saison na sika ko lekate sala manger kangama kiche kangama na kenda na ndako ngam na kota na ndako ngam na yebi ndako no Chimène ndako no speakinga bano balala na bambeto ya pasi bana mbeto moso beti di kofi kichi yo speakinga ni Chimène ngo speakinga ndako nga sento beba te ti le zali bokasa ko beba ndako nga sento ti le zali zaka HLM na mona poto wa ato comme na nyunga HLM ndeno ko fute si na futa de mbongo nga pa et si la ndako nga sento ezalaka bo finga ka pamba bourien ba bourrique
bazoba quand on a temps tala chimene nyama zwi mbeto na crédit mbeto bandibu alors ça la vidéo zo la sabatu bo chambre pour comme na chambre zwi drastique ko somba na babu sikoyo o che drastique lo sali vidéo ko ti live zoba buriki nyama ta chimene chimene sekio yaka e bembe no nyama yaka tout fino nyama la leçon na ba draction yaka na zelo nyama yuma kamuchuchu to ba fimo ba sans esprit ba fimo ba toro ba bandes na tiki yo na zelo kota na ya lisusu da yeba kande ezana zana kala porte ndako no na ti pyjama na zelo o koti na tobolio polega na zo toblo ma masolo yo zo na mambalu kutanga zo na masolo poto yeba bino to bi kando ne tambula ta bato na pesa ba mafinga nezi bango bozo kaina bike bo finga boy bo koma boy bo expliquer ta bato ba ko senga bo secours pa na mo meka bo sanga na bino nyos mo sanga na bino no so contre nani Bongo sangana bino no so contre nani pour vous comprendre que wana Chantal Libola so de toucher biso makayende makambo bo toucher na butu bo kokate bozo kokate na butu bande ko nga baba ndoki ya solo ba ko menasenga na butu ba kokate chimé nazo zela yo mtolo baba finga mwana nga baba nga mwana nga lobaka moni mwana nga Trevis a lobaka ozana pasa lobaka benga komba chimeni yo mwana wana David na lobaka bien apetaka ba planter chimene David no wana yaka na bombi babiloko mususu na biloko mususu sanduku yaka yo ebembe no bokotsanga na rando bandoki no bokotsanga na barando tibino ngasa na barando boete bokasa so bokotsanga na barando bosisa ngana sila raté chimene ngana sila raté bando yebanga cho prochain na vie yebanga Chantal Libola l'internet na zaka ka l'internet viens nga les news de star bango ba yeba solo ndenge banda bino te chimene yaka na zo na tobolo cerveau yo mona ko tobolo cerveau na cho tanga wish na cho gingembre coronavirus na aussi son amelso masuba irbe yaka e bembe no nyama o kata sonte mobalo ndenga finga mala tele zo mbal mo bien te no fungula mbango loba no respecta ba tout point respecter bible mbalo na ba verset na tanga ya lukuta atera ba tumaloba liloba na nzamba lukuta mwasi andoki pasteur azana mwasi mo ya sorodio ngo seke yeba za short yaka ko yoko meka e bembe no nyama mwasa Maurice Loma yo yaka meka la petite na ngumiyema yoko yinanga na kuva yo tro yaka na kuva to pona bebe na petit na ngato ebite niama zoba niama complexe ya Myriam ba boza ba voice cité ba voice no beta lisono resiba na papa bana nga boza na ngote botia ba voice cité botia makambo silibino botia ne ba voice Chantal botia mitakala bala batu botia yanga botia ba voice ya mama Paradis et si kazo ke no beta lisolo ke no siba na tata bana tromper trésor botia ti bozela nini babanda esi chimeni mbaka sa chimeni ngulu maza chimeni mukinza baba yo chimeni mukinza silencé ngolo bata mukinza solo et si kazo ka pente mukinza badon surtout bakimi yeli nga fula mbanga lo bananga ngofuna mbango lo bana ngona yuma papa parade tikala bina na tika rando apeke mbana nga pekisa nga rando momo na yuma na sengenze na bi papa yako oleka te papa paradi yako oleka jamais batutu ba ko oleka mais chimena ko oleka te po yo nem to lo pesa batu image ke yo kipanga na vie yo ko kipenga yo mto pesa batu image osela nga feti yo na mbongo osela nga feti yo chimene e bembe na onyama o mbongo osela nga feti bambongo na ba makele mbala nga moko yo na mbongo osela nga feti yo chimene ta fio na proposé to boka likemba 500 pesa chaka likemba kuna galère azanga mbongo yo nyama bimisa ba voice na check it out ona yebiso ke makalikilo osala yango te osala nga liste mo na comprendre liste yango te o téléphone yo na mbongo somba nga téléphone o mbongo na ko tikela yo za mbongo ko tikela nga yo ndo sonde biloko pa na chaque semaine ita ba chimeno ta ba ndokyo tando kelinga meka yaka ya na posa na ndena yo nde photo sila na yo chimene yo so do sila no mkilo komi calmerand de sili yo nde fona sila na yo ba tete ba diable ba diongolosi botangisa batu makile za bino botangisa batu makile te ngala boya rando te na bi rando bo kende mabe na kenda ko kota ko tshela bino ba stati ba sima ya na memara ngambu na mokili batu bazoka na ba poto pona binoti boka sonite Chantal wana asalaki kote Chantal asaka kopi na mutu te batu bazoka na ba poto pona bino chimene pona yo surtout yo chimene bino ko na l'équipe no mayele bino so ba buriki batu mo ba tanga bokenda ba classe te bino mo tanga bokenda classe sekani bino ba buriki yo chimene yo tanga so disons mo na poto tanga so ba bag plus o sala musani musa métier na oni sana vie yo tanga ponga nga illettré d'accord nga za nga illettré chimene yo siko yebisanga classe yo tanga na poto sala métier nini na poto métier kindumba métier ba partouze métier mibale ba bobota mibale ba buriki mibale ba diambe mibale ba clochard
yo kaka soni konga sans zaka yo shime na kanga Facebook po modèle tata bana na yo ndenga zawana tata bana na yo bana no basi moi no misatu ya 4 tala tata na ye tala tata bana tala tata ya mwana na yo tata bana na yo tala ndenga za boniko yaya kamu no banda eskolo bate na onzela bana monde te na tigibino eko masola suivre ndena za na vandi kana pyjama na liboso ndaka chimene noze ya chimene sa video na kotele lisusu tozali ambalo na la sa façade chimene kota video na zali bembe chimene ki alo kufa ni matufi na yo okaza o pirate nga Facebook e bembe na nyama soki mbai no irba uti musala ye la kisa esiko video oyo bandi ko salela shingai o bandi ko tanga koma mobali na ngandi na famille na yo bozana mwana mobali chimene mukolo akala mukolo ni ya mokitiza biso ba mikolo on a 49 ans chimene on a 49 ans on a 50 ans on a âge mona mama na ngai ya bota ngai mama na nga maite sekila bozo komba mère na ngai ngwana o komba ngo ekila eza pasi ya mwana ekila po kotele nganga eza pasi po bolonga mwana ekila nga mama na nga bota nga naza finiki oyoki naza finiki kota mama na nga kota papa na nga babanda yes ba toro ambarasa boya nga bat babundela nga bitumba bat bakufa boyebite bat bakufa nga ba bundela nga bitumba plus nzambe mona likolo cha loboko boya chimene na onzela yo yaka ne kirino no zana ba vana na berville na salitaire na bango nyoso boya na tobola bino e bemba chimene ni amata fia banga makambute kami ba kuta na onela ko beta kami ko comprendre au moins on est là ba ko beta moi stamba ba beta na sanda na mona bazulumo obengela batute na mona lokote yo kimisa bino mbanga bakoza ndako ya credit ndako mabe wana bozwa wana sia wana ndako wana lupango wana koza lupango bongo lupango ya kala bana wa moso mandako na credit ya sika lupango ya bina ya kala wana e bembe ni ya bemba chimena kufa ni ya mela mukate na onzela bana monde entier à suivre na tiki bino po na zoki chimena ngameka la mafuta mbile alinga meka muto alinga bomela nga libala na trésor o na bundela kuna na sa papa paradis papa tika kaka e bembe no chimena yo mkola libala na trésor benga na raot eza ma disola ya lukuta te o bat balobaka ya solo mobala nga benga na yo po ngo bomela nga libala awa ozolela ani le dumu soka ya olambela nga biloko yo mto benga ani le dumu abaka cadeau salanga bayeba ka mutu papa mutu ani le dumu za belle sœur na o mais ya olambela nga biloko bi Chantal na olambelo biloko na sali o cadeau ani le dumu memela nga nini amemelanga bepis asala musala makasi pona nga naza reconnaissant pona Anine Doumou jamais je peux pas lui manquer du respect pas à traiter oyoki e bemba chimeni niamo so sombelanga ta bidon mo lui pona fete nanga oliko lobe tout fino niama nga kuna 4 euros pesa ko 1000 euros koka ko pesa ka 300 euros tout fina ya 300 euros robe ko ndako sombela kuna robe za kami 200 mona na za na carte ba kidise nga robe ba pesa nga robe soki na 800 soki na 7 bembe no nyama combien de mbona ngo zana ngo iyo ozanyo na combien c'est pas que sombe to autre que sombe robe na pona na magasin ozana mbona nga wala ba nyungu na combien yo bembe no pesa 1200 tika na ngo ba mesha na tekelo za ba mesha 2000 et quelques bembe no nyama oyoki chimene ngana na kwa binote ba complexe ba fia ba complexe ava na vidéo atie poudre atie perruque atie maquillage bon moi na tenga na bi na vidéo simple comme bonjour ngaka natande na lamuki na pongi na bimi na video kako lamukela nga na pongi na bimi pona sa kitoko partout na goût ta fia complexe Chantal Libola yo ta la fia complexe mama paradis yo lingo mekanga yaka chimene en zélande yo maboko polele na yambanga na maboko polele motema nanga pembe yambanga na rando na yambona rando kitokos na ozela songa na kati video yo kota na obonga matuna kota le deuxième tour e bembeno nyama sopete ki ndobo nyama libolo etengama ciao.